Fali Akeri, Fali Beti Kofi Kara, Fali Akeri, Kofi Tomoni Wabi Bosso, Fali, Basolo Lite la carte avion, Makamoza Royina, Fali Beti Kofi Kara, na carte avion. Tozawa, Kofi Olomide, Kofi est arrivé, Kofi est aya vraiment la ministre Congo apesi mbote eza problème te wala apesi kabeti kofika eza problème te ya solo wana eza problème wala beta kofika eza problème te wana d'abord ki yem da sala ele fala beta de sango wana tokeni boso wala beti kara L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Voici, nous sommes arrivés à l'aéroport Kofi Olomide, la légende pour Simbi Bongo musique, il y a Congo, il y a capitale, il y a monde entier, il y a Afrique, il y a RDC. Toyebi maman nyonso les cas qui na komba Kofi Olomide lelo via Zokita toza déjà dans l'aéroport toyo kosoye nous avons qui sinzo render américain Janvier Wata Tim Pendeza munene toza na maman tout monde va prince Bakali batutu baza awa toye koza Kofi Olomide Janvier Wata Denis ouais par la garde ça bazo Congo là Sarah toyo za les gens ya musique congolais Kofi Olomide quadra na ndenga mabete il faut se pela makasi les gens autour de la moko ya musique congolais loka Kofi Olomide ozelonga te ba bazolo ba via violet c'est via violet au moni lelo toute ka conscience ya bato sala na ndenga mabete danseuse ya vierge azati danseuse ya vierge azati so de 100% il y a ba danseuse bango nyonso ba pit c'est 100% même si tu as 20% tout le monde a batanga ba classe mais pas si ça te il y a université azati ou atanga université aleka mais émission contenu biso au monde a ba diplômé tellement misala ezalate ba Kofi Olomide ba Jibem Piana ba we ranson ba zo aider bango na ba famille lo bandeko na bo ba kenda ba poto il faut se plan na ba Kofi Olomide les grands mon pas songa mbeli ba betara li profiter et ça la moi bien lelo tout monde ba nono ba diama ba utana ba fia ba pasia ya solo na ke lelo comme danseuse atambola ba orchestre o ba to ba yebi lo ka ba raja kuna tikalo mais attaque sangulu te mais Kofi Olomide valoriser a mema ye
bapoto azonga ba États-Unis bomona ke banono ba diamant komona ya banono ba diamant emsu kombo na ye emsu ya famille emsu mambweni bapese kombo mo boke openda ke nono ba diamant tala kombo pesa e fanda pe lelo kombo ya ba diamant po emsu excité batu bana poto bazala be po balingi po monike diamant mo reza wana mais lelo yo ko saka ko fiolo mida violo ko viola e somo ba danseuse wana nde bazala kana ba sepela makasi ce qui leader aligné obiso leader aligné avantage ne voyage au tika la vie OK lelo mona ke ba vina bango e bonga lelo yo ko sa ke vina bango changer aviola yo ndongo tambole paraja kulo bi combien de personnes balala yo tala no libere no ya no paraja kula e banda atina mutolu ndongo ba ba fina ngoti tolongo na no ba dia matoke na ba swazi ndongo ba la biso loketo wana marcation ba bien encore marcation place uta na ndenga mabete kuna na kisangana kwa lelo baswedi bolimbisanga basi tu bauta kisangana beto ba bomba bandumba wakamona na muswahili bana wana boye emsu place ba bande ko lala la yo ba defejo emsu na bakiti kwala mais lelo yo chance bazo lala yo na ba rotana na ba grand hôtel par-ci par-là ka ba musicien wana boni bozo bebisela baninga cops boni bozo bebisela ba danseuse o ba yesika cop bozo bebisela ba Luis bozo bebisela ba Shakira bozo bebisela ba to emsu ba Siras o bande ko pesa bino ba ko pesa sulu ba danseuse quand il ko komika ba violer bino bino bo bomi tandaka na ba mbetu ba leader bala na koma ba leader tala niveau ba poto na bokenda ba tata na bino na ba mama na bino na ba famille bino ata different ba bimisa botika zavanda botika quadra avanda boneka légende auto tikana nika moko na Congo yewana ba misie belé ba kufa lelo les gens auto tikala na ye eza ko folo l'auto sepela to bina ba kufu ba spirit eza na banze musu oko folo mida beta emsunga na bota mate menazo bina ngoti lelo emsu ba boke tuwa na bato bino bozo landa o ba kombata ba ya awa to bunda na bango ensemble eza na bato bazo finga gouvernement en place to liara na bango to belaka ba kipa bango te so pena boza ba vrai kombata pas to bike wana eza ba campagne na ba mama na o bozo te na bozo bete la kofiolo mide o boye bozo la kise bino nde boko avancer te campagne na bino ezeke ko fa otika la kuna melelo to wana kofi azoya salobake aza leki ya Jésus Christ ya solo po ba campagne nyonso tu batu bosela bae nyonso te zalaka toujours na mai omoni eloko o nzamba tshelo boko ata boza ebele ya uli mushel koda mboka il faut bokumela na kofi aza le seul musicien oza muté malamu ato finge a pardonnera facilement yana ba musicien mususu o to vana na bango to liaka to melaka na bango pas pardonner et a passi botika via na vana via nesa kolo moni lelo so nzamba commission na ba deuxième âge eza bénédiction makasi elengi ya vie obi masuki apembe biso ba janvier lelo na okosa ote soko tali bato bazo kufa lelo na ba morga eza ka bana ba 20 ans ba 30 ans ko sala mabe pas même 18 ans ko felo mide muto bolobaka aza mabe azo vivre kaka azo liaka na bato azo sala ka bolamu yana zo ebisa ba danseuse bino pe ba danseuse o botikali il faut botemela makambo botika ngo ba bebisela bino copte nani ba leader boza na confiance na bino il faut boleka na media bolobaka poza cop bosala na bosala ka place moto bosala na ba ministère te ba ministère na bino yango na ba orchestre tande ba ya na bino yakala ba bebisela bino cop ko mema bino na poto ekoma pasi ko ba lotela kaka ngape kuna baloba na violaki tika na fana malamu to mema ba musicien baso bebisela bino cop omoni bato so bebisela bino cop il faut kotelemela il faut ko marcher boleka botelemaka boleka na bemiso boloba l'air yango bomoto wana mamuluba abi ba viola bango te bango ne balinga ba leader pour avantage à poto Sandra li na pas lobango bango ne ba viola ba leader to bango ba viola ba leader pas et là tel na bango ba lata pas bango ba kino bato basomela bango ba teni wana ezara leader te ba pesa bango bo lata ndeni bango ba kino somba ba teni wana ngana mobali ngana pena mobali noko na ebm so existence o donc yo la telanga mabe na kokate na kosede na osede bino pe bokokate bino pe bona posa na biso bona posa ba leader tant leader aso bimana yo moko sepelaka so balokaka na mbetu wana ozo pesa bilengi yo moko sepelaka nango lelo ko ba ke ba viola bino net nono ba diama yo ba ko violer yo vi oyo sala na vi na yo ba ko violer yo otambole pa ba raja ko otambole na ba selemba po amona selemba onde na oka ba place wana kanti ba jena ba selemba ba tika na libele wana ezati na mutolo ozu ba suazi ba banda ko violelo banda kuna na kisangani tio yaka awa lo ozu ba chance ya ke ba poto bozo ndengisa ba 4 5 personnes na ba famille na bino ba tata na bino ba mama na bino batindela bino ba mbongo wala boza mita malamu yonde congolais tozo bomaka biso na biso tozo ba ozo okete
botika bakombata ba 100% na bango oyo nyonso batelemaki ezalaka bakombata bokanisi ka Koffi Olomide akobeta 13 ans 12 ans 8 ans bokosi nzambe oyo tosambelaka oyo nzambe agiste na yo comprendre Koffi Olomide asambelaka nzambe aprotégeaka ye te Koffi Olomide nzambe mpenza aprotégeaka ye. Mais qui c'est un leader américain par rapport à Ndebaro Bakia Koffi à ça la séquestration et pas la danseuse qui a ça la bango ba viol à kanga bango à coffrer bango abimara tour partout bablo rana surtout et puis Ndebaro Bakia ba condamné 8 ans mais les lo vie azo kitoko lo bani pour na mambo na surtout ngana mona quartier là tiens on a besoin solo à kanga bala basité à protéger bango na ba voyage. OK. BBC kazaki leki nanga dans 16 ya quartier là terre atuka la na mo ferite batu bakos BBC kana kana na leki nanga ngasko na zaki mtakati atuka la na mo ferite nzamba otala nga BBC kala na mo ferite tozoko takutu ba makine pas maman mi so to préparer voyage excuse makine pas maman bokoti make pas maman mi mama tongaka ndako atonga ndo kitoko alors ça am tabagu ay ba pe ko lamba na ko lata ma première ba maman ba oteka na bazangu ba tonga ba ndako na ba ma campagne fa moi ba parler ngala lo babo bana tu ba lokuta c'est ça baba na basi ba ko boto ti ba so mukanda moto ba ko ya ve moto ko ya te baba ko ya te et Koffi Akoyate Koffi asa mbaba victoire azamu pepe yazamu pepe ba mona tete ama pata ba simba tete Simon pata to dala Simon pata oza mbata Yesu yazale ke Yesu 13e apôtre donc problème to na ngwa bana na ba ke samba ba komolela ba sala ki recours o ba do ba biso na ba studio janvier na studio musique ba do ba mutu vraiment mutu a concentré na koyemba personne na pas botiko kosa biso danseuse pas que na studio danseuse botiko kosa biso danseuse agenda studio te na studio te ngawo ka so aboka nga juto osaka clip akoti mabanga da boka nga danseuse na studio te studio la bani madame musicien na yembo leader esili a viola bango na ba studio même na ndako ya Koffi bazaki na ndako ya Koffi na mama Lia bavandaka bien bazo protéger bango baza bana basi bayaki musala bala mbatu bakoki misa bango balimani ba Lille banini bana Paris wana musala vie ekobeba via futaka bango fa bazonga Kinshasa mundila zo kopoteke bakima ngilo na osepela te ba mama ya poto batetelemela Koffi batiki makama mboka na ebite bana 8h 1h du matin maman ba responsable ba maman ba poto wana ba maman ba responsable ba ko leka bongo te venzura wana za ba maman oto ba benga bo sans abri na poto misale zate batambolaka na château rouge ke zongi balala ka ba mpeka na ba château bana banda côté est responsable eta ke maman mokolo soki ko le bolaka na so na ba HLM so banda ka leta est-ce que ça m'a besoin de rendre l'état et ça coûte bien bon avantage ba maman na ba ketele me na Koffi Olomide ba lokae ba bosani ke maman me kunda na France na papa kuepa Koffi a problème na bango ta alobi ba kokende ti na kunda mama mi ba kokundola mama mi so Koffi ameke sakana ba kundula mo we mo che wa nda kuna ba yango na okamwa ndio ba tiki ba ba coach atakuna Kinshasa atakutuna Kinshasa toke su potote king na nécropole on kuta papa wema ça na bamoni wizo botika Koffi botika Koffi mobuto ba mambuka 32 ans mwasi na ye basi na ye na bana baza l'aise na France baza l'aise na Paris na Belgique baza l'aise bobeta pe mutu te loko te mutu noko Koffi Olomide na betele maboko noko André Gbepa alobi solo papa so comme to kufa so ka de mo to kufa soit déjà le bac so dini mais tout le côté va marcher ta boke tu as commencé la coupe na zo ko sabino boke tu pire Mobutu avant na un mois na gbado
yango mpona aza reconnaissant badrapa mobutu wa maboye aloka bakofi bahembela kabila azwa mbongo te aka jalousie c'est tout bokopane te kabila siko docteur biso tout osepeli kabila oyo ya poto boatake totala kabila docteur mokili ningani docteur kabila oyoki te nzora Faci mpe docteur omoni ngana ta etoge ebi toge esimbi Faci Faci pie boye na toge ebi tolukai tomona Faci na toge tosepeli boya kabila Faci pa longwa te Faci roi Faci babiti 2085 tozala Faci na Faci lokwa Sassou Vanda Sassou pe roi Sassou Vanda libela sika Sassou Vanda libela takufa akufa wana c'est kabila zanan donc mais vende siko yo balobi ke poto na yo baby vie poto na yo baby bomemi libabe na quartier la terre yo na bakali bomemi libabe na quartier la terre fille de chance kapanga la somena ngati pa finata libele te c'est que mutamemi bakali bomemi libabe na matala ngapa bakali bomemi libabe na kofia mwaka ngana pesa mbongo te et puis dans l'université Prince Magalindu le kati pa fa boa kinga maman la chanson aboka ba ken pera ta boka ba njora ta boka nga yo aboka njora yo ngula ko ma ndo boka yo comment ça la concrétion vous ko faire ni ko le bakali yo Fali sema bolo ko finga ko flora na tilo ko le ko jo tu vas finir ko bamba kabo aseki la biso te la biso abomi moto la biso abomi moto la bongo saki abi que seulement erreur aseki ba ko saki te na leki mais na tilo ko la kano mate jo meli bombe j'avais abi jo meli bombe so neza bombe te bombe te wa mutu na sa kuite amutu na biso mais na sa kuite même ça encore père de mer et là na sepeli kaka voyez-moi accompagner ma belle natilo ko la porter njora plainte natilo ko la plainte ne kuna akutana maître Tony Mwabo akoma ministre akutana Olivier Tambo bakotaka komote abi chrétien be otaka komote maître Tony Mwabo bisanga chrétien mais otanga kombote inosa balume ni akalibata finalibata wana wala santras akatoke samba papa woso ayaka Congo boketura papa woso nene bokile batanga Congo de papa obanga prison kakutu prison na banga na ngai te parce que zamboka na nga naza mpona bamakambo na kobangela prison mamona so papa ma ya musique soko olingi batanga kombono te na musique tika za loka papi tex totanga soko mona ete tika nani papi tex si lelo musicien na ate atika abi succès fou na poto papi tex atika yo bamama eza sérieux soni batanga kombono te tika musique tika musique loka ba lofombo aza tika te bamama solo azali lofombo aza sokoda baluciana de mingongo batika basam tintu ya samaza azali samazali comment les chapeaudages na poto eva tika selo atika musique selo atika aka dynastie ayembi selo atonga wata omeli masanga obakeli ngo nososotose misoko voilà porte-parole à dynastie selo atonga wata mutu azalaka ne bien jalousie mal placée c'est yo po yoka audio yango oyoka audio yango to bato internet talo wata asombi ba musicien déjà 6 personnes bazui mituka 9 000 nanga yo semaine prochaine wata sabo été yo semaine prochaine na volant droite te nga volant gauche yo volant gauche ya ti na ma deka wata so azolinga kitoko bakoti siko
Americano bakotisi kombo JB na mwana babi Kofi yete confusion yete licencié le wa Kofi alors ba non JB atanga na Bordeaux na Poto na Poto pet alors ben ni baloba na ba danser zwana ba utaka pa JB mtawa no violer bango Abijita banali boso. Pas banali boso. T'étais pour na confiner intimité. Au moni na Congo awa, surtout tanga des musiciens intellectuels ko faza. Obika ko fa diriger Mbogo. Ah inter ko fa ko sa ministre confina nani. Na tanga de mais mutel boso na Kofi. Ya nani kana na tanga na kombo de soza. Nani lo. Na bika des musiciens o nani. Abo inaishi. Yo loba. Ka ko fina blessibula. Abi ko fina tambo ngabatu. Aïba na Sogoda. Aïba mbonga Sogoda kima. Totanga bato bako diriger mboka oyo na ndenge mabete na intellectualisme kofaza. Kofa ko kena babuzo bana te. Kofa ko babuzo bana ta amkolo jamais. On a profité. To bien internet ndé tambolaka. C'est 100% 85 ya na lokuta. 15% ezaya solo bato wana tout bosala ba campagne wana. JB Mpiana ayebi keza ngo lokuta. Kofa ko tanga ko tobeta masolo JB. Ba JB za wenge biso dans l'esprit wenge. Biso to soutenir la piste wenge d'héritier ba Ranson on demande ngana ka trop fier héritier poani caché à la raté non ça ko ça ba fancité ko fa ko le kabuso ba wana te wana ba mama mbrasi beaucoup ba mama social ba yebi wana penza ba fan ya ko follow mide ko banana ba aspirine tina ba loi ba te ba bike ko fa ko belo wana te pa Kofi déjà sur un vandi écran ta kamta ko ba journaliste ba oh Kofi français na te ko ba déjà na mindele akola na photo nabia ko fa le kana ba poto na ba CNN aloba anglais atanga na photo bien ko quitter face ya juge leki makasi balukele interprète lingala mona na avocat mindele wa noir te ya poto na nyoso mindele no senga lingala na ndé ko faire ça la émission même to tchana ki na ba jamaïca samba français na français yo moni misolo sana Kofi te français la français na yo pe na français hein bona lobate licencié la journalisme obelo na lobaka ka boke chune na kanda na boke chura asala ko na mobutu ba Guado alia mbonga yemba et comme Kabila président son ex-président à la camarade de musicien montagne ezaki élection ndeke ezaka micho facha camarade ne ale kana na to mona gena na atambola ah yo pe susu azana micho tasala na wata petit na yo kama kamto so la comprendre te wata pecha fati mais ko tambola moi se faut tambola rama sanete oza raison ba master to ba master oh ba ke ba sana yi oneti yo masa mamumuluba oza master mamumuluba voilà ni ba master patience muke ça c'est ashmonanga to pesa na pe mamu micro on appelle ça mode Pascal Mukenzi Pascal Mukenzi de long jam Lili Musamba la patron Billy Pachuti Janzo la patron Janzo la Billy Pachuti bongo Janzo lo zobeta karabo ende ya Patricia Masamba ya Pacha Masamba bon sola mutu mabita kisombe ya kapka panga on rappeler na l'homme à la rôle c'est ma tous popela mbeto asalinga ba bien ça peut avoir fait solution ya Willy Pesem obosali bakale ya Willy Pesem Willy Pesem ya Jamal Mukula levier social bo Chips Kabengele on appelle nani Chips Kabengele mbongo Chips Kabengele la penjola $100 Chips Kabengele $100 na mais la poison on paye les fins hein Gladys Mbala exo Yanzo apese $100 pas Chips Kabengele na mais la poison ya wila l'équipe patron mamuto succès la yo mamu yoza danseuse clôturer biso là 2 minutes est-ce que yo bimana wera ozare pas wera bimana ye loba
nakolinga kuna vie bana mona te ya bango me na luka na mune na zwa te namona te bakoseli kofi biso moto ata bapoisa batafana bakamba baningane kuna yo demarche miss twati 4 namona ta te biso moto pokoka bango penako ya makasi nga mwa mukebo papa batoke ezalanga eneti ya swazi pena nde abete marcation oya tala mupende muna lokola umaga wasala oyibi umaga Nigeria wana ya kache swazi azala bongo swazi abandako bina na ne nini kisangani te abandako bina pa mimi ya mongo vérité Bili ça bina pa mimi ya mongo bana abanda pa mimi ya mongo azaka na paka juma pa fe kofi non dema il munene yana no stela to sora pardon na ngo aza mwindu to pembe ya pembe ya makasi mwana ngo pembe makasi mwana ngo banza minu mwa mobali babota lidia kwa mwa mobali kono badiama avec te mwa lingaki yekuta mwana waza ba ajnin Lila nga divorce. Ya solo. Mwana na ajini. Kosa mwana wana mobali. Toyebeni makasi ya kosa te. Ye moko lila nga kuta bebe se mwasa bike ye na matna mwana na podium te. Yo maiti meme pe poto. Ba mwana na podium. Mwasa sani tula mwisi. Ye no yo ba kuma mobali de bosana. Ye no to sa ba o. Amu tando salaka ya. Osali sija libele. Toza batu te. Libeza ka te. Na Ndeti Beni ba anya. Mesha sababia mani ki obagada sababia. Omoneti. Ngapena babia. Ana buna o sheko. Na mani bien nga Pascal Toulek. Pascal ana poto bana Toulek ya Barumbu. Ande olela kuna nga na yebi wala mambo na ale ba toko se mama ga mute. Ndeti Beni oleka anya o mi alo babo. Ache misu mindana na boye ko fasi ate pesa violet Beni bota de mwana da kufaka liboso. Ba desis ba yebaka. Abota de mwana kufaka. Beni wana leka anya. Abota mwana kufaka apo ayokota pa Kofi Olomide. Est-ce que Kofi mtabota mwana ana? Ndeti Stella wana. Azan nanga bete Stella ande kwa linda ya biso. Stella nazana Stella bananduta banda produit hydrochinum na kila liboso. Seke nduta na Kofi mtabibisaka yango. Esili. Tosuki wana. Tosuki. Tokati alobi vérité. Non ala Fatungokolo. Na peso mboti na Paris na bigele ni to. Balikalo bakam. Joga pour la vérité aux olobo. Na bossa na. Pe ba danser mo bana. Aya pe kuna. Babimite. Balinda babimite. Bamamu babimite. Voilà, Fatungokolo. Voilà, tous en aéroport, tous la vie, Kalaming te via Zokita, Bakali Prince, l'habité, Tolobé Belé, Torom Nasuka, Bato tout Baba qui vient au Yate, va retenir. Non, au Moni Kofi Olomide a unité de mesure et puis Aza légende numéro 1 à musique mondiale. Batu Barolo Banabango mais Bissosko de vérité et taba journaliste ba chroniqueur ya musique. Bah ya Jamal Mukuna wana ya joli menga ba benga inga parce que ba déjà précision. Bah Jean Zola boss ya Patsama Samba et puis bah César Pachoti yango et loboko ya Nzambe na Katanga wana. Bah ebi mamno stunde ozoleke et puis bah prophète Israël Konde l'homme de 100 jours. Bah Bobo Konde aussi, Liloba toujours ne tombera pas. Et puis bah héritier pour Malekra qui simbi, agence de voyage, agence de fret maritime, bah ebi. Au moment où tu vas voir Chadra Bisso, tu vas journaliste d'information, tu vas parvenir dans ma beauté. Il faut te informer autrement pour pas
précision pour avoir information. Lolo, tout ça dans l'aéroport. Tout le monde va centre-ville, tout aéroport en 20. Tout pour que tout y a Kofi Olomide pour se poser ma question. Le monde va partout dans mon kilo, notre prince Bakali, Kofi Olomide 8 ans, 7 ans de prison. Donc comme il y a une confusion, il y a une année. Tantôt 7 ans de prison, tantôt 8 ans de prison. Enfin, tout ça dans l'aéroport, Kofi Olomide Azoya. Azokita. Pour nous l'accepter, non, Eza Ekozala, Eza P Abimi déjà. Donc c'est-à-dire que Kofi Olomide arrivé dans Eza Lelo. Le 31 octobre, tout ça bisognoso. Na terre à GD na Lemba wana pour un meilleur événement, spectacle surprise au Bolongabozoa. Na Paris La Défense Arena le 27 novembre, le 31 octobre, avec l'artiste le numéro 1. Et autre tigala na la musique mondiale, pourquoi pas la musique congolaise, Kofi Olomide a livré biso un bon spectacle. Parce que les événements au Mokilezo Zélomoni, depuis l'année 2021 a commencé, événement ça est dans l'embâté. Fikin et Fungama est nanouté. Wata bien que Wata Fungama le 26 décembre, mais Kofi Olomide a banda ouverture ya événement na commune ya Lemba. Plus précisément la terre à GD. Mokilezo Zalawana parce que Sotali Sasa Mobima banderole et ça envahi de Kofi Olomide a rebeté le 31 octobre na terre à GD na Lemba. Biso tout Rosalawana au grade complet pour que sa démonstration de force. Et ça, ma démonstration de force, c'est à haut niveau, ma grandeur. Kofi Olomide dans le quartier latin international au grade complet, Rosalawana, parce que nous sommes pandissango, nous sommes partenaires. Nous sommes chroniqueurs, tu accompagnes Bango, Bango peut ministre accompagner Biso. Donc, Rosalawana pour que vous ayez conduit la musique qui a monde qui est Kofi Olomide. Les musiciens tout sur à disposition pour que les gens Kofi Olomide comme ça les gens numéro 1 va se concerter pour un combat pour intérêt na biso sur la fan la bonne musique et pourquoi pas la diaspora nyos tout les mina bango so tali démarche et salemaki ba marche plutôt et salemaki na potoana pour la que surcharger Kofi Olomide là plus de 15 t là 8 10 on comprend. Parce que la diaspora tout va sur ma disposition, Babi, ça pour Kofi Olomide 2022, tant d'activité de son poto, il faut soutenir Kofi Olomide pour Paris La Défense Arena pour ESA déjà. Tant que ESA et Kozalape ESA déjà, c'est-à-dire 2022 na début na ngokaka. Kofi Olomide azo fongo la production na ndenge ya poto. Ba mingi ba se poser la question non prince Bakali, clé à musique, ESA pas groupe ba tout monde ba beta musique té, oza pas na ba ndenge ni. Kofi Olomide a découvert biso ba sali ya minene. À l'exception de l'espace dans l'Europe pour on s'organiser, vous avez notre premier ministre congolais Alex Abisso Yango. Bon pourquoi pas Paris La Défense Arena à Fongola Yango les premiers congolais. Donc voilà, Kofi Olomide toujours zélaï bon monde a image parce que Mike Lokama l'archevêque au moni cheno Shadrack Akangai aux journalistes dynamiques et journalistes de formation aux parvenateurs et non on a un bon matin au comique chroniqueur et la musique. Donc au monde a image dans Africa et Lengi avec Shadrack Akangai parce que Yonde, on comprend Yonde, tant que le monde a une image na yo et ça en tout cas on entend de vérifier tout ça dans ma ambassadeur batu ba la informer autrement avec yo. Merci beaucoup. Merci beaucoup Prince Bakali to succès là janvier vient zo kitalelo batebele badutaki que vient ko kitate ba Karine Manessa ba ebisa biso que vient ko kitate mais vient zo kita ba expliquer ça ba ebi que vient zo kita bana si c'est bango tuna ba viki que ça peut ba ebi que vient zo kita janvier wata bato tout bota là yo ba retenir nini parce que bato bataki OK Kofi a 8 ans et tout bablo on sur le bamaki bato ba retenir ga Shadrack et toi bato toi na mis sur mona quoi quadra songa mbeli babeta likofite yango pe babeti likofite ba mama tout o ba marchaki ba tout o ba lelaki pona Kofi Olomide ninga mi lobela kake azaleki ya Jésus Christ yango de tout mona ke lelo biso to ça to ya mande Kofi Olomide les grands pao pas to yebaki ke Kofi Olomide 8 ans 13 ans mais et sengoka ya remona les jeunes ya musique congolais akiti sur le terrain pour déjà lelo na ndenge to vivara so moni déjà mutako mo côté na ba deuxième âge la bénédiction ba vient photo za na bango kaka il faut to yoka ba kuku il faut to yoka ba aspirine nga pende sengo makasi poni ba benake lelo so ngai janvier na robala
nde na mona ba Willy Mouchet Koda Mboka nde mona ba Jordan Fonseca super play ba maman brasi beaucoup ba maman social nde na mona ba Clarisse Mouye maman présidente na pesi ba moto ka ba maman Madonna Bercy ba tutu obo ninga loka Rachel Ramsey 001 na kati États-Unis nde bazalaka nde babala nde pe na sepelaka un jour na bala ko folo binda beta kwa lelo mutazo sala fierté ya musique congolaise aye congolais alingi kaka aboma moninga na ye congolais tala lelo bino bondo sepela na malheur ya mutu ba sepela na malheur ya butu te omoni ba kofolo mide lelo na ndenge mabete to na ba famille lelo ozo mona ba vie ba ministère ba fali pupa ba buron pele ba nani kofolo mide mtazo charge na mama wa poto lelo to mona ke ba fali pe ba mema ba na poto grâce ya ba kofolo mide to ko linga malheur ya mutu te omoni to linga te ke mutu akoma na esika ya pasi yona senga batutu obolinga kabiso o linga kofolo mide il faut to chaipwa aza légende ya musique congolais naza na minga kolobate ba maman bo soutenir kofolo mide surtout na ba danseuse na senga binoka bo marché bazo bebisela bino cop banono ba diama bana ba bebisela bino cop lelo toza na ba Shakira toza ba merveille Yamado toza ba merveille nani toza na ba ona biso na ba lizo ba sa musana ba kitoko mona ke ba héritier ba mema ba poto lelo témoignage nini o ba yana bino exemple nini ba opesa o mona ke ba leader ba ozala na confiance na bino te bino pe l'air ngo bo marché ko folo mide aza légende ya musique congolais ba tutu o bolingaka janvier wata mokonzi plus 243 M sous bomoni na lobema B 89 50 53 549 wana numéro na ngabo benganga et kosala nga mo bien maître Dadi Bigis maître Zeti Balebele celui qui panda garçon plein maître lourd olympique Mandembo toujours. Okay. Merci beaucoup chers amis internautes toza la via kita toza la pena via kita toza awa bisoni ensu na kati ya aéroport toza la via kita azo kita kalate restez branchés sur Afrique Leng Télévision pour mon arrivée à Kofi Olomide donc qui m'a makambo boebimi na kati wana ce que salemi bongo to déplorer ango tina suka ce qui m'a moto que salemi bongo to déplorer ango tina suka to boya ango pena to linga ngote papa za papa mwana za mwana mwana soka moni papa il faut kata sali bongo ndezalaka restez branchés sur Afrique Leng Télévision. Salutations à toi Karine Manessa British expliquer ça Vicky Kessa na CCA Danishan le chinois congolais orpheline na NN World Style Gérard Sonzenge la carte à Paris na pesi minombo tebele maman Miline Zemba tous pepele ambetolo mama bita qui sombe la champion Caps Kapanga l'homme à la Rolls tozawana na carte aéroport toza la Kofi Akita. Restez branchés sur Afrique Leng Télévision et bon suite 1999 ba Zénith ba Zénith ba nonane fois ba JB ba bon pao Château Rouge kaka ba Kofiette ba la ba Château Rouge ba fingi Kofi eza solo te wana ba photo Château te ba Kofi nga ete wana ba photo Château Rouge ba fo wala to benga bango tobenga bango bang tobenga bango ba pere bato basalaka te ba cuillère ba gigolo mama zigida bachigolo mopao azongi bokanisaki net 0 sur 10 bokangai baguti na bino tofungoli aokita lelo avion oyo mopao azokitela biso tozonga na bokosela ye makambo boalo kuta moko bino badanse biso te biso bokenda bino mo bokenda luka ba président bakanga bino na singa ya kingo te bakanga bino na makasi te bozwi pela bokanisa eso nini. En tout cas merci en tout cas ba prière na biso esali ke mopao toyebaki aumela te bo excusez nga moni na otoka po chaleur mo eza ya osakana te donc toyebaki ngata toyebaki o basimbi e kuna tobi a une semaine ezebele 2 semaines au koma te yo yango Yo na okita. Voilà, merci beaucoup. Wana za ba diaspora ya poto. Ba o bazaka na poto, bango nde penda bazo confirmer que ba o bazo sala na za lokuta.
bakosela Kofi makambu Kofi a violaka te Kofi pas violaté bakosela makambu wana ba diaspora ya poto ne bazo affirmer biso toza la prochaine Afrique Elengi Télévision toza déjà na aéroport Andili bino mo bozo mona bilili aéroport ya ngwana Richard filmé aéroport toza na aéroport Andili aéroport international Andili Kofi azokita Kofi okita mambo bazolo batu eza lokuta restez branchés sur Afrique Elengi Télévision et puis on se retrouve tout juste après. Leader américain, un mot par rapport à du tout contre procès à la Venabiso Kofi Olomide. Pardon? Du tout contre procès à Venabiso Kofi Olomide. En tout cas, monsieur photo sangala, monsieur photo kangama. Pour la maman, beaucoup de choses on a sens fait ça comme na et pas Laurent Sokoko. Bino et ça va finir bino musique. Europe muteko chamambo mkie miki les alaka bien. Ba musicien la sefeka na wase quoi. On poste que maman Kofi Olomide ça qui bien na wata. En tout cas, monsieur photo sangala, bo sangana. Pardon, un mot pour la maman qui va qui contre Kofi Olomide. Ba maman bazali contre Kofi Olomide Kofi Limbisi maman. Ba sangana la Limbisi maman. Ah ba yebi na bango te. Un mot par rapport à concert dimanche pour mais ça va bête mais ça va s'arrêter encore leader américain un mot par rapport à du tout contre procès à la Venabiso Kofi Olomide. Pardon? Du tout contre procès à Venabiso Kofi Olomide. En tout cas, monsieur photo sangala, monsieur photo kangama. Pour la maman, beaucoup de choses on a sens fait ça comme na et pas Laurent Sokoko. Bino et ça va finir bino musique. Europe muteko chamambo mkie miki les alaka bien. Ba musicien la sefeka na wase quoi. On poste que maman Kofi Olomide ça qui bien na wata. En tout cas, ba monsieur photo sangana, bo sangana. Pardon, un mot pour la maman qui va qui contre Kofi Olomide. Ba maman bazali contre Kofi Olomide Kofi Limbisi maman. Ba sangana Limbisi maman. Ah ba yebi na bango te. Un mot par rapport à concert dimanche pour mais ça va bête mais ça va s'arrêter encore batou. Jaloux numéro 1.
na 1 janvier akia yening akia ya somo jamais vu c'est moi là FDC akene komba FDC kuna akozonga le 13 babi aya vraiment la musicien mon coco ya aya vraiment la musicien Congo apese mbote ça problème qui wala pesi kabeti kofika ça problème qui la seule on ça problème wala beta kofika ça problème qui on a d'abord qui aime da sala yem to sala da sala ele fallait beta de ça ngona tokeni boso fallait beta kara c'est kama kofi fallait beti kofi kara fallait keri voilà tozawa kofi yo tomoni wa bimili boso fali basolo lite la kati avion makambo eza koyinda wa fallait beti kofi kara na kati avion tozawa kofi olomide yo kofi est arrivé voilà. L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.